Olozo lokumu nzambe aleka na kopambola yo. Ma sœur Mimi Ochudi. Nzambe amona yo. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Nzambe aleka na kopambola yo. Ma sœur Elodie Bompe. Kolo amona yo. Gloire à Jésus. Kolo azo lokumu. Ma sœur Marguerite. Nzambe pambola yo. Ma sœur Marie la tendresse. Nzambe amona yo. Gloire à Jésus. Ma sœur Pele Mingi, pambola mana kombo na Yesu Christo. Gloire à Jésus. Mon frère Benjamin Kachala, mokonjalo la mona yo. Gloire à Jésus. Évangéliste Belend Laurent, Zamba pambola yo. Gloire à Jésus. Mon frère Chino Pati pambola na kombo na Yesu. Ma sœur Mimi Usungu, Nzamba mona yo. Mosai na Nzambe Sami de Jésus, kolo amona yo. Ma sœur Maria Kimia, kolo pambola yo. Nana Fumu, Nzamba leka na kopambola yo. Yai Mboto, Nzamba lola mona yo. Gloire à Jésus. Ma sœur Karina Zolana, mokonza lola mona yo. Gloire à Jésus. Mosai na Nzambe Legane Joseph, pambola ma. Gloire à Jésus. Ma sœur Marie-France Matondo, kolo pambola yo. Mwana ngai Samuel motona Nzambe Samusa, pambola ma. Gloire à Jésus. Ma sœur Judith Lokwa, pambola ma. Gloire à Jésus. Tender, pambola ma. Gloire à Jésus. Ma sœur Rose Eti Makelo, pambola ma. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Alléluia. Gloire à Jésus. Nokonanga ngopa mengile lomboto, pambola ma. Gloire à Jésus. Nana Fumu, pambola ma. Gloire à Jésus. Ma sœur bien-aimée Totumba, pambola ma. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Alléluia. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Gloire à Jésus. Shalom, shalom, maman Totumba. Gloire à Jésus. Mokune nanga Nathalie Foueni, pambola ma. Gloire à Jésus. Amen kubwa mase manie makwepe pambola ma. Gloire à Jésus. Évangéliste Sephora, Nzamba leka na kopambola yo. Gloire à Jésus. Mon frère Tuden, Nzamba mona yo. Ma sœur bien-aimée Honorine, kola pambola yo. La servante de Dieu Gloria, kola mona yo. Gloire à Jésus. Shalom, shalom, évangéliste Sephora likenza, Nzamba mona yo. Gloire à Jésus. Ma sœur Cécilia Basekai, okonzalo la mona yo. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Totikali na 1 minute. Poto décoller. Kolazo alokum. Gloire à Jésus. Maman Banadel Bakeli. Kola mona yo. Gloire à Jésus. Ma sœur Rachel Singi. Kola mona yo. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Shalom, shalom. Gloire à Jésus. Ma sœur Brigitte Lutumba. Nzamba mona yo. Gloire à Jésus. Shalom, shalom et bien-aimé. Kola pambolo ma sœur patience. Zamba mona yo. Gloire à Jésus. Bien-aimé 5 minutes et koki. Toza kokende na tango. Pona kokende koyo kalilo bananzambe. Kola pambolo ma sœur Melissa pe mon frère bien-aimé Jobouk. Zamba pambolo motonanzambe Bobila Lembo. Zamba pambola yo ma sœur Delphine. Bien-aimé toza kokende kobondela. Pona lilo bananzambe na pokwa na lelo. Tolingete mokonzi na lola asunga biso. Asunga biso pwete lilobe pesa mapena na ndenge sengeli. Liloba ele kana kokango la pele kana kobikisa biso. Tobondelinga na bino elongo na kombo na Yesu. Masa de dekale pambolama. Masa gangale pambolama. Tobondeli au nom de Jésus. Kolona bomo tolingi koyoka parole na yo. Oeza ko édifier pesa ko convaincre. Eza ko pesa biso connaissance pour to comprendre lilobana yo. Pendenge ni tokokina kotambu sabomo ina biso. Nzambe sunga biso message alelon kole pesa biso vie. Onyonse koyiko zala bo moto. Pe ya monguna ezala musika na biso na kombo na Yesu. Mokozi na lola nazana kondima. Ete nkolo yo mokoza na contrôle. Na kata liloba lelo. Pe na ebe ete ngai na bandeko toko pambolama. Na nzela na kosunga mana molimo santu. Na bondeli na kombo na Yesu. Amen. Amen. Zamba pambolo. Ma sœur Cécile de Jésus. Ma sœur Mathilde de Mata. Ma sœur Merveille Imbala. Pambolama ma sœur Cécile Basekai. Pambolama ma sœur Pauline Sita.
Au nom de Jésus. Bien-aimé, ma soeur Ringe Mavinga Pambolama. Bien-aimé, message na biso na pokwa na lelo. Ton tongo, ton après-midi. Ton esikani ni yo zwami. Kolandisa manangonga ndenge za kopesa melayo. Na mboka oyo vandi. Message na biso ya lelo. Ezali lifuti ya mutu makasi. Lelo toko kende kolobela. Lifuti ya mutu makasi. Tona lopoto balobi ete récompense de l'entêtement. Yango nde tokolobela na pokwa na lelo. Na zongeli koloba na lingala. Mutu na likambo na biso ezali lifuti ya mutu makasi. Bongo na lopoto balobi récompense de l'entêtement. Amen. Bien-aimé, mutu makasi ezali eloko nini? Mutu makasi ezali kaka. To moto yaza mutu makasi ezakaka moto oyo ayokaka te. Moto oyo ayokaka te yende wana azali moto ya mutu makasi. Amen. To mutu mangongi. Donc c'est-à-dire motu wana ata bolobi ndenge nini yako kina koyoka te. Po mutu na ye eza makasi. Mutu na ye eza mangongi. Alléluia. Amen. Bien-aimé, moto oyo aza mutu makasi nzambe aleka na kopambola la servante de Dieu mama oke. Nzamba mona yo na kombo na Yesu Kristo. Moto oyo azali mutu makasi bien-aimé, azali moto oyo alingaka toujours koko kisakaka. Oyo ezali posa na ye. Moto oyo alingaka toujours koko kisakaka. Oyo yalingi. Moto oyo alingaka toujours kokokisa kaka oyo yakani kosala. C'est-à-dire posa na ye wana yango nde kaka ya kokokisa yango. Parce que na kati na ye aza moto oyo aza mutu makasi. Akokisaka toujours kaka oyo ezali opinion na ye. Akokisaka toujours kaka oyo ezali idée na ye. Akokisaka toujours kaka oyo ezali volonté na ye. Akokisaka toujours kaka oyo ezali mokano na ye. Ye wana nde moto ya mutu makasi. Soki bomoni moto ya lolenge wana, c'est-à-dire bon comprendre que aza moto ya mutu makasi. Eka 8 kilo pambolama. Bien-aimé, nga nabenga kabato ya mutu makasi. Nabenga kabango bazali bato. Papa nanga aigle du ciel pambolama. Nabenga kabato oyo bazali bato ya mutu makasi. Nabenga kabango loba loba pekisa pekisa. Aoyo kata? Parce que yaza moto ya mutu makasi. Mutu ya mutu makasi ayoka kate mutu mangongi. Nga nabenga kabango loba loba pekisa pekisa. Po yaza marto. Aza libene. Bokoki na bino koloba, bino moto bokolemba. Po ya yoka kate. C'est ça. Bien-aimé, mutu makasi obiso tokoloba lelo, eza mutu makasi ya sens ya bien te. Parce que bato mutu makasi na sens ya bien bazali. Tokoyiko kama exemple lokola ndeko na biso Néhémie. Néhémie azalaki moto wa mutu makasi mais na sens ya bien. Parce que na kati na ye Nzambe atiaki ye conviction pour na ko restaurer miraille. Lokola ba opposant ba telemelaki ye ba sambala pe ba topija ba geshebe pe ba to ebele na ba prophète alokuta ye azalaki toujours na mutu makasi parce que ezalaki na sens ya malamu. Néhémie akendaki ti na suka pe atongaki miraille. Alléluia. Amen. Wane eza na sens ya malamu. Mais oyo biso tokolobela lelo. Eza c'est-à-dire mutu makasi na sens négatif. Na sens ya mabe. Ndeko molingami. Proverbe chapitre 29 verset 1 elobi boy. Moto soka azali mutu makasi. Eke azali kosala makambo. Oye sengeli ya malamu te. Pe bazali kopamela ye. Soka tie kingo ebende. Kobeba ya muto wane koya na poasa. Amen. Pe kobika kozala te na kati na ye. Pe sanga amen esi kozali. Amen. Proverbe chapitre 29 verset 1 elobi boye. Moto oyo azali kosala makambo ya malamu te. Metango bato bazali kopamela ye.
bato bazali koluka kosunga ye me ya lobi ki aza kingo ebende balobi kobeba ne koya na poisa pe kobike kozala kati na ye te. Alléluia. Amen. Bien-aimé, caractéristique ya bato ya mutu makasi, c'est-à-dire lolenge na bango to base ya bango efandi na nini, c'est-à-dire bazalaka batu oyo basalaka foti te. Lobelanga amen. Amen. Bata mutu makasi ya salaka na e foti te, c'est-à-dire azanga foti. Bato ya mutu makasi baza batu oyo basalaka na bango erreur te pona ye akoki na ye kosala erreur te. Saint-Esprit kakati. Alléluia. Amen. Bata mutu makasi même soka za na nzela ya mabe pona ye ata bazo sunga ye ya koloba toujours kaka za na nzela ya malamu parce que aza moto ya mutu makasi. Moto ya mutu makasi azangaka eyano ya kozongisa te. Soki baza kosunga ye, soki baza kopamela ye, soki balingi babongisa ye, azangaka réponse te. Mawa. Réponse ezalaka toujours kana katikati ya monoko na ye. Bien-aimé tokotala Ecclésiaste chapitre 1 verset 9 elobi eloko asika na mokili ezate nyonso ezalaka ezali pe kosalemaka kaka. Amen. Alléluia. Amen. Lelo tokotala lifuti ya batu oyo bazalaki mutu makasi me bazalaki kosala makambo oyo ezalaki malamu te. Baboyi lisungi lokola bango bayebi nyonso bayokaka te. Bien-aimé tokotala epai nini bango basukaki. Yes. Parce que libongo to terminus ya moto ya mutu makasi na sansi ya mabe. Bien-aimé ebimisaka eloko ya malamu te. Jamais. Lobelanga amen. Amen. Mutu makasi terminus nango to libongo nango ebimisaka eloko ya malamu te. Yaya soko zalaka mutu makasi na sanso ya mabe liloba na nzambe lelo esunga ngai na yo parce que ezambuma mabe ezabizaleli mabe. Amen. Sophonie chapitre 2 verset 1 elobi zonga nano na kati na yo po omiyebela. Lelo liloba nano ezonga na kati ya bomo ya moko na moko. Tango mosusu ndeko na nga ozalaka mutu makasi ozana nzela ya malamu te olingaka kosungama te. Lelo oyo okoyeba resultat nini epesamaka na bato bazalaka mutu makasi o balingaka koyoka te. Amen. Amen. Moto ya liboso toza kolobela nani? Toza kolobela Nebukadnezar. Tozolobela Nebukadnezar. Tona lingala babengi ye Nebukadnezar. Yende tozoya kolobela lelo. Daniel chapitre 4, le verset 20 à 33. Bien-aimé, le premier point oyo, ezali ke mutu makasi ya yo moko. Moto te moto atindi yo ozala mutu makasi. Me yo moko kaka ozo sala esprit nanko olingi koyoka te. Tozolobela premier point ezo utaka na yo moko. Moto moko talobi na yo ozala mutu makasi. Nebukadnezar. Daniel 4 le verset 20 à 33. Le verset 20 à 33 mutonazam. Le verset 20 à 33. Alléluia. Amen. Bien-aimé, le verset 20 à 33. Bien-aimé dans le Seigneur, Nebukadnezar azalaki n'importe qui te. Nebukadnezar azalaki roi ya Babylone. Na lingina ebisa moto boko likambo ya mutu makasi ekipaka nango classe sociale te. Ekipaka pe sexe te. Ekipaka nango te bien-aimé top kobala te. Non. Ezali mbuma oyo ezovanda na katikati ya moto. De premier point oyo tozolobela moto te atindi ozala mutu makasi. Me yo moko kaka. Amen. O mutu makasi na marque na yo. Daniel
chapitre 4, le verset 20 à 33. Bien-aimé Nebuchadnezzar mutu makasi. Yaya, mokolo moko moto yalali pongi. Moto mosusu alala ki pongi te po alotele ndoto. Ye moko moto azolota ndoto yo bien-aimé. Alali yango na bi premier poeza yo moko na mutu makasi na yo. Alali azali kolota ndoto. Nini Nebuchadnezzar azali komona? Nzete ya molai. Nzete tonda bitape pe bambuma ebele. Oyo moto nyonso aza koyoka elengi ya koya kobuka pe kolia. Bible lobi na ndoto wana azali komona nzete wana ezalaki molai ti ekendaki na kotuta oyo balobi ciel. Amoni bandeke kovanda na kati na bitape. Amoni pe banyama na zamba ya mokili kovanda na se ya nzete pona kozwa mopepe. Yaya Nebuchadnezzar moto azolota ndoto wana. Amoni yango ye moko na kati ya butu. Vision ya ye moko moto amoneli ete. Songe ya ye moko moto amoneli ete. Amen. Ye moko azali komona yango. Aza komona yango ekomi puissant. Ekomi fort. Mokili mobimba. Extremité na nord, sud, est, ouest. Baza kotala nzete wana kaka. Mena kata ndoto. Likamba kokamwa. Amoni ete elilingi moko. Ya moto ya mosantu ko uta likolo. Koganga pe koloba. Tika ete nzeto ye katana. Tika ete bitapo ye katana. Tika ete etika la kaka tron apam. Tika ete banyama nyonso bakima. Tika ete bandeke nyonso basala nini bakima. O nzamba lola. Amoni yango bien-aimé. Alamuki. Somo esaliye. Nakata ndoto wana lisusu azoloka. Bazolo batika ete motema nekoma ya nyama. Tika ete alongwa na kati ya bato. Akenda. Nesika banyama basali. Ali ya matiti lokola nyama. Oh mon Dieu. Yes. Tozolo bela likambo ya. Lifuta mutu makasi. Yaya. Alamuki. Abengi banganga na ye. Abengi batasoloka. Botala nano emoni seloyo. Baluke ya no bazuite. Nene kopesa ba. Moto kopesa ya no azate. Oya kopesa ya no. Kaka boya talisaki yendoto wana. Na moto ya pakolami. Oya zana likabo wana ya kolimbola. Oya zana esprit supérieur kati na ye. Ezalaki Daniel. Yes. Daniel ye. Ataliye. Alobi. Ndoto yo lati. Ezalinde yo. Ezayo Nebuchadnezzar. Ezayo. Nzete wana etombwami eke likolo. Eza elevation ndenge ozali. Eza grandeur ndenge ozali. Eza monene ndenge yozali. Ozana makoki ya kokitisa moto. Pe ozana makoki ya kotombola moto. Mabota nyonso bokonje pesa melio. Bitape nyonso pe bambuma nyonso eza bozwi na yo. Oyo bato tu elilingi ya nyama bazakota ela yo. Amen. Me mongongo yo yoki euti likolo ezalinde nzambo ya lola. Alobi bakata zadi bakokata yo. Motema na yo ekokoma ya nyama. Okolongwawa na palais royal. Okokome sika moko na bangombe. Okolia matiti. Mais nazopeso conseil. Bien-aimé na verset 27. Daniel a pesi conseil. Alobi roi. Tika conseil nange sunga yo. Na verset 27 na Daniel 4 wana. Abitika conseil nange sunga yo. Tika konyoko la babola. Tika masumu. Tika mabe. Nzamba ko épargner yo na katalika mboyo. Mesoko ko yo kate. Etumbu wana ekoya. Yaya akoyoka te. Boka wapi?
mutu makasi Nebukadnezar koyoka te. Daniel akei moto mutu makasi so bazako conseiller ye eza lokola mo pepe zokenda eza lokola mo linge zokenda po ezokota na lito ya gauche ezobima na lito ya droite. Il faut lifute ya po lifute yeba kakosunga très bien mais siko il faut yeba lifute yango nini bien benjamba lola. Alléluia. Matoi mangongele kakateya ya lifuti nango eza mabe. Yaya moto ya yoki conseil te. Mokolo moko atelemi liboso na ndako na ye. Abandi kotala ndako na ye. Afungoli munoko na lofundo pe na lolendo nyonso. Abandi koloba. Ngai Nebukadnezar. N'est-ce pas? Ngai moto na tongi ndako yo na makasi nanga. Natongi ndako yo na nguya nanga. Pona monene nanga. Pona kembo nanga. Pona nyonso yanga. C'est-à-dire attribuer force nyonso. Élévation nyonso. Makambu nyonso pona ye. C'est-à-dire Nzambe 0. Mawana 10 fois. Alléluia. Mawana 10 fois mutona Nzambe. Amen. C'est-à-dire abwaki conseil ya Daniel. Yaya. Eke mosika te bibelobi wana maloba wana ya lofundu ezalaki na munoko na ye po bato bayoka kate baza orgueilleux so moni moto ayoka kate lolendo bato na lofundu biso tolobaka bato na yauli mpenkanja bango wana bato bayoka kate. Alléluia. Amen. Bien aimé balobi maloba nano silaki na munokota. Oya vandi bisika bileki likolo. Kaka ndenge ya lotaki na ndoto. Na verset 33 na Daniel 4 wana. Sikoyo ndazo ya kozwa lifuti na ye. Kolandi sama ndenge ye moko monaki na ndoto pe aboy ko changer atie tete. Lolaka yeyo kani likolo. Nebukadnezar biliaki yo bikoki. Bokondi na yo lele pesi pasi. Ozako kende kolia matiti lokola ngombe. Yaya kaka na moma wana tozolo bela lifuti ya mutu makasi. Siko lifuti ya mutu makasi ya Nebukadnezar. Bafuti ye nini? Nebukadnezar ale matiti lokola ngombe. Nebukadnezar njoto ne poli. Suki ya Nebukadnezar bibelobe komi molai biso bengango itale komi itale suki ne komi nini molai lokola masala ya ndeko babengi mpongo. Manzaka ya Nebukadnezar komi lokola ya ndeke oyebi manzaka biso benga yango nzongolongo. Banzongolongo na ye manzaka ko ekomi milai lokwa ndeke suki molai itale yaya masala esali pena masala ya nini suki na ye ya ndeko babengi mpongo. Omoni lifuti ya kodanga koyoka. Nebukadnezar akomi nyama. Bato ya mokili babosani ye. Kirwana ye sili. Bazo ye besuta komi moto aliboma. Pondamba komisaki ye fu. Nebukadnezar alongwe na palais royal. Oya tutela kitolo. Sadina malili na moi. Ekomi kokwela Nebukadnezar. Nanjela na matite longo ye na bangombe. Omoni lifuti ya kodanga koyoka.
Yaya, Nebukadnezar, obosani ki oza moto. Nebukadnezar, obosani ki atoza roi, ezana le roi des rois. Yes. Nebukadnezar, obosani ata bato bazobengo seigneur, mezana le seigneur des seigneurs. Yes. Ah, Nebukadnezar, obosani ki oza putulu ya pamba, osalemi kaka na souffle, oza lokola fouleur, na moye kauki, ndoka na tonge ngengaki tango ekauki na moi na butu elembe kweye bato bayeba komboli yango na kombo. Nebukadnezar okomi nyama ako lifuto euti na nzambe na omona ngo sikoyo modele ya zai kolela matiti sadi alekaki memi bangombe. Hey! Zamba moko Nebukadnezar ko iko sisango matiti nyoso wana na ini semeni. Nebukadnezar tiki bangombe oyalia kakomi ngombe. Nebukadnezar otiki basoso okomi kolia matiti. Biso benga kango ndelenge. Nebukadnezar komi kolia ndelenge matiti. Quelle humiliation! Yaya, ozolandanga na message alelo. Nebukadnezar komi nyama. Nebukadnezar poli. Nebukadnezar manzaka nzongolongo. Ekomi lokola ya ndeke. Nebukadnezar suke matili kolo molai tale. Lokola ndeke pongo. Asada ya. Metamo susu yo zolandanga. Ce soir, okozala n'esprit ya Nebukadnezar. Alléluia. Bien-aimé, tamo susu za n'esprit ya Nebukadnezar. Yo zolandanga. Oyo kakate. Ndoto. Olotango yomoko. Batope. Bayape basunga yo. Mais, lokolo za n'esprit ya Nebukadnezar. Il faut ça et la kako eza posa na yo. Il faut ça et la kako eza mokano na yo. Il faut ça et la kako yo lingi. Et te voilà maintenant. Oza siko kolia matiti. Oebi matiti. Eza imanje. Sikoyo komi kolela. Olelo nanani. Oyeba ki makambo très bien. Ah, oyo kakite. Yo anozoli ya matiti. Matiti lisusu eza nini? A part kolela. Badouleur. Badouleur. Oyo zanango sikoyo. Euti na motote ya. Yomoko. Premier preza yomoko. Moto moko te. A force yo. Atindi yo te. Mutu makasi na yo. Mozalaki na ba donné clair et net. Molingi koyo kate. Matiti ozoli ya sikoyo. Olala kalisusu te. Ah, yomoko milukela ki ba tourment. Ba tourbillon. Ba orage. Ba vent impertueux. Yomoko motolinga ki ango. Oyo kakite ya. Ozan esprit ya Nebukadnezar. Voilà maintenant ba tempête. Ezako sala na ba agitation. Na bomo inayo. Oyo kakite. Ozoli ya matiti maintenant. Ozoli ya madame. Ozoli yango motoma. Yomoko motomi lukela ki makambo. Ozoli ya fufu na mungwa. Eza yomoko. Ko kondane motote. Nebukadnezar ko kondane motote. Yemoko alota kiango. Peba yaki ko explique ye. Peba conseiller ki ye. Me lokola mutuma kasi. Aboy koyoka. Alors. Olelo na nani. Olelo na nani. Oyo kaka nzambe te, oyo kaka batu te. Mais alors, souffrance wana yeli yo. Yo moko yebi, ezanko na yo. Ezanko na yo. Na teti na yo moko. Humiliation yo zanango. Eza yo moko. Na teti na yo. Oyo kakite. Alléluia. Mutu makasi papa. Surtout na likamba kobala. Siko makamba kobala. Et comme il okola royaume des cieux. Tomelisu maite. Tolembi.
esika moko pete na bible balobi bao bakobala nde bakokota lola bao bakobala te bakokota lola te ezate yangana bazokende ba cimetière avant l'état alors faut bakenda ba cimetière avant l'état po bazotuna mokolo libala te pour Rebecca akende kovanda na ndako ya Isaac mais les serviteurs d'Abraham avaient prié non amen na bilembo asengaki yango nde kokisamaki oya lelo okoti taxi bis okuti moto na taxi bis botalani kaka okaku de foudre pour mobali alobi nalingi yo yo pe mwasi kuna nalingi yo bobandika libala na mbala moko sakotuna anini yango sikozo mono bamonaka te metamsu bapara bayebisaki yo moto wana tozomona ye aza neti loko assassin ote akochange yo changeaka bato yo Saint-Esprit yo Saint-Esprit oyo kochange bato oh papa ezaka na mdeko moko atoka fiancé na Kinshasa fiancé wana chaque fois soka ye na taxi oraka taxi soka eke azoloba na fiancé na ye nabosani chakiteri eke na taxi wana oh mba mususu aya oh nabosani pe coupe eke na taxi mama mwasi abengi mwana ye yo somona te ke fiancé aza aventurier mikonyoso ka kobosa na biloko abosa na chakiteri mabe abosa na pe coupe mabe abosa na pomme de terre mabe eza nini yango yo zo comprendre te ke aventurier ote mama bino bole kobe bisela bana mabala jour a fiançailles badila ye ayate o Nebukadnezar bilembe moni samaki olingi koyoka te posa libale komia ya kosakana te okomona nzamba zoloba no komekana yete mwana mwasi oyo to mwana mobali oyo aza na sida aza ya yote oyoka te oposo ese kangi yobo okei na ye siko so oyebi ke moi akoba tondeke pe bako mitema mabe moi si so ina sida ya koloba il faut que nana yote mobali pe so ka zwi ana sida ya ko vandi sande couper nenye te il faut ka belango batote le cause le kakio siko apprendre que sida siko okolela yona nani okomi siko nzambe otikinga nzambe mutatinda kio otuna kinzambe omona kibilembo amabe oyoka kite ya nzambe ni na kati monsele nketa bino boyo baka monsele nkete leleza alutaka presse vitesse alekani wenja bandalungwa amen monsele nkete okei wapi wenja bandale yangoyo asa dusolaki asa komi na sikini ozomona biloko yango ba vitesse eleki trop bato bazosakana na likambo ya libala bazoyeba te ke bozosangana na moto bokomi eloko moko na nzoto makomi ya nzambe eza clair bokomi eloko moko na nzoto c'est-à-dire soki yo oza na bambadi na yo yo mwana mwasi oza na bambadi 30%. Siko mobali wana aza na bambadi na ye 60%. Siko tango bozo sangana sadi yo mwana mwasi elongwe 30% ekomi nini 90%. Okomi na bamabuki 90. Okomi na bamabuki 90%. C'est réciproque aussi. Nenga mokopende ko mobile o kate mutu makasi tam so za na 20% ya bambadi na yo okyo kuta na siko na mwasi o za na 70% ya mbadi siko lo sangani lo komi eloko moko siko na place keza la 20 e komi ni papa nanga 90 ozipe 90 yo zolanda ka rapport sexuel okelengi me oyeba teke spirituellement eza koyinda bambadi ezokota oyo azopesa moninga soki yo oyebaka te bamutu makasi ya pampam ozomona deja bilembo mabe olingi koyoka te omona mwana mwasi yango deja bilembo mabe omona deja mwana mobali yango bilembo mabe meteti basunga olingi koyoka te
tu oke na likamonoti na suka ba oaka na éducation bien et pas baboti na yonde ko mwasi ozaka na éducation bien siko oke kokuta na bandi wana okome mpoli lokola ye okoma songi lokola ye ozomona kasi pokome eloko moko ti ndeko mobali ozaki na éducation no pe bien okozwa mwasi oyo éducation eza te voilà maintenant lolenge okomi muta opekisa muninga aza te okoma kotonga mibali na kokamu bakoma na koloba bana mibali bakoma so bazoloba biso lobaka bazo nyenyola monoko sadi mwa mobala azoloba sokoki a nyenyola monoko sadi mwana mobala azoloba siko asaka monoko bu lo leso ba mibali bakomi lo leso o mwana mobala azoloba atelisi lo lemu nyonso on dirait mutalia kinjete enyala omoni biloko ngo sikoyo ke okuta na moto abo vino koza malamu ndenge ni okuta na pena mwana mwasi o bakata pe njoloko na makambo ya mabe de tête jusqu'au pied okotwa siko kimia ngo ndenge nini omona biloko ngo nyonso na résultat mutu makasi basungaki ayokaki te papa ayokaki te omonaki mobali wana vobala ye omonaki kodenda na ye ezaki bien te ezaki basinya bapede baebisio babikeba oeza basinya bapede oyokaki te sikoyo koti na libala oye kodécouvrir yango ki aza nani pede olela nini tanga zako dendo ozako mona te mobali adendaka bongo mobala dendisaka pa nsima ezalaka te mobala atiaka crayon na sa miso ezalaka te mobala atiaka crayon na makiki ezalaka te bilembo ezalaki molingaki koyoka te mwasi bilembo mpe ezalaki me ndeko mobali molingaki koyoka te siko ozolela nini ozolela nini otalaki mwasi wana deja kana baninga ne basi koyakanga na bandenga bien te babizu babi ke bazalaka lesbienne azaka lesbienne oyokaki te sikoyo kangi ye na mbeto na yo na moninga mwasi lokola ye okolela nini mutu makasi esprit ya nani Nebukadneza Peye ba olingolinga tata ndeni na kata libala miso efongwamaka. Amour, eza aveugle, lokuta na kata libala menso ekofungwama. Amen. Jerumoke ekofungwama, koyinda lelo, koyinda lobi, miso ekofungwama. Aveugle mwana nebele sasa. Daniel chapitre 5, le verset 22, virgule verset 30. Aye kokota na bokonji yepe lisusu teti mosape bimeli ye na mir bakyo lukaka Daniel mosala Daniel ayaka kolimbola bandoto ya bato mitu makasi ba vision ya bato mitu makasi melikambo te asaka mosala ne interprète kita yo moko yo mutoko yeba mosape ye bimie za nini Daniel abime yo kamusinga tata no Nebukadneza ale matiti a lokwa ngombe apolia wansuke komi milai lokola ba plume mpongo banjongolonga manjaka komi milai lokwa ndeke alundi matiti a 7 ans yo kakate yo pe mwana ye bateti osaka ya biloko ya kaka ya nzambe même sapia ne bimi écriture wana ngelo bani engelo baka nzambe a compter bokonzi na yo a mettre ngo fin a tie yo na balance amoni ko za pepele balance na lingala emekelo nzamba tie emekelo balance a meki yo ne mekelo amoni o za pepele yaya Nebukadneza akuta liaki matiti nyama 7 ans mais après a reconnaître ki azonga ki na trône mais bele sasa la Dieu angote kaka na butu anakaka basaini babomi eti yaya oebi lifuti nine kobimela yote tika mutu makasi
oyebi lifuti nini kobimela yote tika mutu makasi po moto mutu makasi ozo mitiela yo moko libulu ozo mitiela yo moko libulu oza komikundela yo moko oza ko détruire vina yo bazo sunga yo ya tika boye yo ka réponse mutu moko apelanga tike na ya na poto te vina yo na tike a poto nini eleki bazo mona njelo zokenda eza bien te ya tika ote moto moko apelanga facture te na facture na vina yo nini eleki ya osala boy basunga moyete o moto moko alesa kangai te kolesa tango lifuta mabeko ya yoko lia lisusu okolia lisusu te vina yo eza plus que nyonso tu ozolanda nga ta mosusu oza na prison ndeko oza na kata prison ozolanda message oyo nini ekomisi yo kuna na prison mutu makasi na yo mutu makasi na yo basungaki yo yokaki te voilà meno oza na prison nzambe alola yo kelo mawa po tolingaka kaka conséquence eteya mais yo yebi conséquence yango soki ekozala nini yo moto okoma nyama olia matiti ozomona conséquence yango eza bien bele sasa akutu kaka bele même jour akufi kosakana na vino te lelo nzambe asunga biso na yo lelo nzambe asunga ngai na yo ndeko molingami asunga Amen. ndeko kendo sala examen du mobile kende nano pe ko sala examen santa moto tozomona ngo clair te okendo sala examen te na hôpital o sala wapi yo moto possesse tondi yobo est-ce que ko sala examen hôpital soko du mobile eza péché ya péché te alléluia Amen. yo mtoko yeba tozaisu na moto mosu tetiao Ozias Ozias tetiti 2 Chroniques chapitre 26 le verset 16 à 21 2 Chroniques chapitre 26 le verset 16 à 21 Ozias azobanga nzambe très bien Ozias sima ya visionnaire avandi na sima ya mosali na nzambe Ozias a cherché nzambe na motema ne nyonso. Alléluia. Amen. Zamba moni bo asepeli no Ozias. Ozias a komi mokondi. Ozias nzamba sungiye a prospéré. Ozias nzamba edeye na bitumba contre banguna na enyonso. Nzamba tomboliye. Ozias a komi na basoda ebele. Ozias a komi na banyame ebele. Ozias a komi na bibundelebele. Ozias banguna bakomi kobanga koyela kayebo zuina bango nana zo sele bolamu wana nzambe mais après avoir komona que a komi na nguya a komi très puissant Ozias eza moto mosusu te motatinda kiye ye moko tozaka na point ya nini yo moko osabi yo mati osabi yo mamoto moko atindi yo te yo moko kaka mutu makasa toza na premier point eza kaka moto ye moko mokolo moko Ozias amoni akomi forte akoti na église yaza roi ayebi yango bien taza na droit te akenda kotumba mbeka atelemi na etumbelu tango wana sacrificateur na 80 sacrificateur ba komi combien 81 sacrificateur bozo kabiloko yango bozo mona baketi yango muta osana nko alo fundu aoyoka ta anga tumba mbeka baebisi ye oza na droite oyebi yango malamu epesa amerikaka bana ya sacrificateur Aaron longwa wana okoyesa mabe na bomoi na yo. Verset 19 elobi Ozias a s'enflammé na colère. Kandenga lokwa yo sili kaka. Bata mutu makasi soko lobi olobele vérité. Soko lobi opamela ye. Soko lobi osunga ye. Akola kisoke yende moto azalaka moto ya kanda.
Yende mutaibo kangisene. Ye mutaibo kangisene ye muta moto akanda, ye muta makasi. A fâché 81 sacrificateurs. Wana terminé tumbelo. Mais 81 sacrificateurs ba kokiyote. Mais nzamba kokokayo. Yes. Kole tumbele siko yo telemi. Akokokayo. Akokokayo. Yes. Bien-aimé. Lokola ya tombukaki. Nzambo e bengami le feu dévorant. Oh yes. Le ténèbre des armées. Jehovah Sabaoth. Koso ya jonga kasimate. Alinga moto a défendre ete. A se défendre kaye moko. A kiti ye moko. Bien-aimé beti ozias na pasi ambala. Lepre. Awana mbunju na ye. Biso benga ka mbunju ikono. Awa ni kono na ye na front na yao. A beti ye pasi ambala. Yoka biloko a Père Céleste. Yes. Alléluia. Amen. Pasi amaba. Ezuye nelongi. Ba sacrificateur 81 ba comme otalaye. Tanga moniki a batami na pasi ambala. Ye moko amikimeli. Soni. Amen. Omoni puissance, ya lifuti, ya kodanga koyoka. Sadozia sayaki n'allait comme roi, mais de retour, azongi comme un lépré. On comprend de bilo Congo? Ça dit ayaki comme roi. A s'entêter, a zobi masikoyo comme lépré. Ah, jubiloko a Père Céleste. Omoni bilo Congo, résultat penda, kitoko. Alléluia. Nekomolingami, na ebiteni nozo sala. Tetine église, yomotoko yeba, bobila kelimabe, ezanakati, ba message, ezanakati, be perdema, ezanakati, kobima mpanda, ezanakati, webi mpanda, ezaba buto ya mike, obino bolobaka ba bui, tabuka na njoto na yo. Parce que kole tonga azana bomo. Alléluia. Alléluia. Soko za ozias nino zo sala ne tonga na nzambe. Lokole se komi mode yako sakana. Mekeba il y a etumbelo. Lobe tumbelo ya baba. Lobe tumbelo tongami ligabla moto. Monsieur ze tumbelo. Oyo moto nzamba tindi. Ayaya, oko ya bien, oko bima kao. Biloko Père Céleste ko sala. Maladie ko kita. Et cette maladie, ataba ken hôpital, menganga ba komona ngote. Bakolo ba no ba bezali, maladie incurable. On comprend de biloko Père. Alléluia. Alléluia. Wa diacre, olingi kotika la diacre te. Aux intercesseurs, olingi kotika la bongote. O amota comité de soutien, olingi kotika la bongote. Aux chantres, olingi kotika la bongote. Aux modérateurs, olingi kotika te. Kobeta instrument kolo, olingi kosuka wana te. Batio protocole, poete ozana likaboana, olingi bongote. C'est comme si kosa ilanzambe ezana ba bisika mosusu valer na bisika mosusu ezanga valer. Njoka nde kosa ilanzambe nyonso eza na valer. Nangayo nazo komba, nangayo nazo bongisa bakiti eza na valer. Mameto bozo monoyo na pape zayi. Biso mototo koma kaliboso na église. Biso mototo bimisaka bensima, biso mototo bimisa to bongisa bakiti. On comprend de biloko ngo, il faut yeba nani ozo salela. Alléluia. Peso bato tu bakei, biso moko to tikalaka ko contrôler ba toilette. O mona biloko ngo, poto yebi nani abengi biso nakata mosala wana. Poto yebi nani tozo salela. Alléluia. Ko banga nzambe eleki makabo. On comprend ngo?
Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Olingi ko suka na limite te. Paul a lobby, nous ne dépensons pas nos limites. Olingi te, yo somona moto, aza chirurgien te, a opéré moto. Yo somona moto, a mécanicien te, a bongisa ka. Yo somona moto, aza électricien te, a kendo simba courant, a kokangama. Amen. Mutuma kasi. Yaya. Mutuma kasi. Lelo yo zolela balongoli ona mosala ozoe batina te. Ona zoe batina te oebitina. Otie mobulu na église. Alors il faut que l'église alanda yo balongolo na boulot. Sikoyo komi sommet ozolela chemin. Ozolela osaki mobulu. Zonga kende koyambola. Kende ko yambola bolingi ko tranquilliser batera batote. Philémon 20 parce que zalaka na chapitre te ezaka ka moko wana soko tangi Philémon 20 verset 20 okokuta tranquilliser mitema bato yo lingi ko tranquilliser mitema bato te mais okosuka Saul asuka mosala ya yete akyo simba aizipe office ya sacerdotal. Et c'est onction royale. Yango na onction sacerdotale? Non. Et ça les maté et monisa m'a pété. Olia zela. Samuel yako zela teti ya laki na moto. Atumba mbeka. Samuel abime makam nini yozosan. Oui, bien, bien, tous en a droite. On a mis ça et là qui violence. Et ça n'a pas violence, moussousou, et tetouka. Et ça n'a pas violence, moussousou, et tengama. Et ça n'a pas violence, moussousou, et pola. Et ça n'a pas violence, moussousou, et zanga sens. On comprend? Ba djongeli lisusu, ba pesaye, deuxième chance. Akoyokate? Jamais. Kende koboma, ba malek nyos. Na ba nyama na bato ayokate Saul akoyokate mutateti ayokate jamais abomi ba nyama pam azui roi ya Amalek azui ba nyama mafuta aye nango pe batuna ye azoloba o nasali kaka nyoso bien teti na yo liloba nzambe sunga yo yaya oyebi lifuti nini yazwa royauté na ye beba omoni résultat akufa na maboko ben circoncis. Quelle honte! Yaya, yo kaka soki bazo sunga. Na kimongo balobaka, bako sukaka, wambaka. Soki baiko pekisa yo kaka. Yo kate yaya, tala lelo yo ndongo zolela. Ozolela makasi. Mena kata motema nozolobo obi pona yo kakate. Mususu oko sungama. Mususu koma ka trop tard. Omoni ya Nebukadneza après 7 ans kolia matiti lokola ngombe. Abiki mebele sasa te. Ozias lèpre atikala ko bonga te. Atikala ko zonga pe na palais royal te Ozias. Avana na ndako ba lepre babenga ye lepre akufa lepre. Osomona biloko yango. Saul abungi sa royauté. Eza msusu moyen te sukali esopani na zelo esika moko okolokota ndenge nini. Yo kaka bako sukaka wambaka. Premier point tolobaki yo moko. Mais deuxième point lokolo za mutu makasi ezana moto moko aye po asunga yo. Nani yango? Satan. Satan ye, Satana. Satana biloko mutu makasi. Ngana ye na sa nini? Na sunga yo. Na sunga yo. Na saela yo Jean 10:10. Na détruit yo, na gorge yo, na dévoré yo. Posa tete. Nani yango? Ananias. Acte chapitre 5, le verset 1 à 5. Yaya, kolinga Satana ya kosungote. Akoselo Jean 10:10. Yom toko yeba. Olingi koyokate. Ezanini yango. Ezanini yango. Olingi koyokate. Bien-aimé. Ananias a qui ne porte quitte. A
azalaki disciple parmi badisciple nyonso. Amoni loboko na Nzambe komonisama na nzela na bantoma. Bantoma bazoteya Nzambe azolakisa basinge na baprodige. Bakata ve balobi soko sombi oteki ndako noto elanga yaka na mbongo po indija zala te partage salemaka. Ngolu na Nzambe ezalaki likolo na bango nyonso tu. Bazalaki na bomoko na sentiment kati na Yesu na ame moko bango nyonso tu na motema moko. Ezalaki na moto moko kobo Joseph. O bantoma basinomaki ye Barnabas. Barnabas signification nango fils d'exhortation. Ye pakende koteka ye ndako. Aye na mbongo epa bantoma bakaboli lokola momesano. Me Ananias te magrazo mona bilembo. Aoyoka te Ananias. Chapitre 5 na Actes des Apôtres. Bible na verset 2. Tanga teki ndako. Akamati ndamba mbongo abombi. Yani teti. Tumakasi. Amona misala minene. Nengezo salema. Ma démonstration. Ya le tout puissant. Ayokate. Jamais abokate. Na verset 2. Abombi teti. Ananias. Sokotangisko na verset 3. Pierre azoloba na ye pukotiki satana. Amaya kosunga yeti. Na verset 2 ye moko moto abombaki na teti na ye. Siko na verset 3 sata ye kosunga ye. Akangi esko motema. Pona aya kosilana na ye. Asa les gens disent. Pierre alobi otiki satana. Hakanga motema boye. Satana ekosunga. Na Pierre alobi tango elanga wana ezalaki na maboko na yo. Tango teki ezalaki na maboko na yo. Mbongo ezalaki na maboko na yo. Nini yango? Ok, ko bomba satana sikoyo. Aye na verset 3 asungi yo. Voilà maintenant li futi na yo yango yo. Babi tanga sili sikolo bana ebongo. Na verset 5. Ananias a dû li futi na ye. Li futi yango nini? Adaye. Yango na zo ebisonde komolingami. Soki satana kangi yo motema lelo. Na mutu makaso yo komi nango. Zamba lola kangola yo. Message pesa place. Po balobi ke so yo ki di loba Nzambe kokanga motema te. Premier point là qui moto ye moko so sa na ko esprit. Mais deuxième point eza lokolo wa mutu makasi satana ye nini aye kosunga yo akangi yo motema. Moko dayete Ananias adaya. Momi ne pasa nini adaya. Osomona biloko ngo hawana sena mokili bien aimé totambola kana crayon na gomme tika kotambola na biki oza Saint-Esprit tozabata mokili. Nous branchons tantôt d'une manière tantôt d'une autre. Amen. Alléluia. Amen. Ngana yoto tambola kana crayon na gomme. Ça dit ce qui li bunge zali. Mais effacé. Potobika. Mais Ananias. Atamboli na biki. Ako effacé ndenge nini. Satana sungiye. Abomiye. Yaya. So satana kangiyo. Na mutu makasi no simbi motema na yo. Ata liloba ndenge zobi maboye. Teti ekosila te. Jamais. Ekosila te soko monde ngona dok satana kangi. Yo moko komi kari dentaire. Ya vi na yo. Propre vi na yo. Okomi na kari dentaire. Ataba para balobi okoyoka te. Ataba serviteur balobi okoyoka te. Satana salimo sala. Polinga kakoyoka te. Alléluia. Amen. Bando zwa velo. Nalingala kinga. Velo. Nalingala kinga te. Bando zwa velo. Kojonga kaba 2h du matin. Basunga yo lingi koyoka te.
njoka nzela ozoyaka wana eza zamba na bazamba sikoyo baviolere mpe bakomi ebele pour le temps de la fin ekomi basunga olingi koyoka te ozomona teke satana akangi yo na mutu makasi azozela mokolo moko baviolere basala mabe uswati babandi basala mabe atika lilobo oyo esala mosala nzamba mawa oyokelo mawa bando zwa vespa tukutuku bru bromfit tukutuku ovana palente basunga olingi te okoma na yo lokola lipungu na français le belule eza nini lipungu loyebi insecte wana akamwa mutu ronde corps na ye eza allongé comme ça aza na 4 ailes transparentes okovanda te yozomona teke motema wana satana simbi yango teti wana ekomi na biso olobaka esokoli ekoti te oza déjà envoûté oza déjà possédé badimuna bademon baelima basi bakadi motema na yo tandengo ozoyoka kanda ndenge message ezobima mais za possession démoniaque mais nzoka eza nde po obika soko ozoyoka liloba na nzambe bika yaya yoko silika nini pa mutu makasi pase koyela yo moko ata bato mosusu bakoyoka mawa me oya kolela penza alala butu te miso polele kaka boye titongo ekotana me yo moko ti tango babundi nyonso ekosila yo moko ti tango kokonda yo moko tango luketu lusi ekokoma yo moko tango kokoma komonologe nzela yo moko liloba nzambe ye esunga yo esunga penga Alléluia. Amen. Satana asuki wana te eza kaka satan te tolobaki premier point yo moko nanko deuxième point Satana simbi motema na yo ozo fâché maintenant tango parole des obima ya Satan aluka saela yo makambo eze sokoli jabunu troisième point le kola yo lingi ko yo kate eza isusu yo moko te eza isusu Satana takangi motema na yo Nzamba loki yo. Amen. Pesa amen esiko zani. Nzamba loki yo. Oko kamwa, oko tala, ya biblique. Solo baka pamba te, eza makomi. Tadi so motabeti tembaza ya nzambe te. Poto za komoni sango bibliquement. La parole de Dieu. Yaya. Nani wana nzamba loki ye. Mokondi Egypto. Pharaon wa mutuma kasi nganzambe na sai nini na lokiyo. Exode chapitre 3 le verset 19 à 20. Exode chapitre 3 le verset 19 à 20. Wanana no mosa zongi in Egypte te bazo solo la fara Njete zopela moto mezo zikate. Memongongo na le tout puissant. Ezoloba na kata njete. Ezoloba na serviteur na ye. Instrument na ye Mose. Et pas yaba mandanite. Étant comme serviteur. Et pas sacrificateur. Jetro. Zambalobi. Kende kobi misali bota nangai. Na yoki pasi. Pekolela na bango. Mais. Exode 3, 19, 20. Nayebi Pharaon ana. Azateti. Mutu makasi. Akoyokate. Po abimisabino. Mais puissante nanga. Eko boxeye. Eko frappeye. Eko tout taillé. Après avoir comme on a mis puissante nanga. Na frappe, c'est alors tetinaye ekosila. Alléluia. Amen.
moseye wana azoya deja nzambe asaloki asaloki Pharaon teti nzambe aloki nzoka nde ana bateti mosusu okoloba na moto okate nzoka nzambe asa nini aloka ye nzambe aloka ye omona kuyi koba na moto kandingi na lobi wana ekosane makaka bon nzambe aloki ye. Exode chapitre 5 le verset 1 à 2 Mosa telemi liboso na Pharaon pesa libota na nzambe tobima yoka ye yano ya moto yo nzambe asaloka ye abi na yebi yawe wana te nakotika pe Israele bakenda te yango ya wango yena nani omoni koloka baloki ye na nzambe na bomoi biloko pere bandi maye baluki makila akoyoka te bagrenuire baye akoyoka te basili frappe akoyoka te bamushe baye akoyoka te ya baloka ye na nani na nzambe na bomoi asa pesa kibisakoli na teti na ye. Exode chapitre 9 le verset 20 ekomi likambo ya mabanga minene ekitana moto lokola mbula ebebisa baserviteur na bilanga na banyama bibelobi baserviteur Pharaon o mosusu bazalaki kobanga maloba na nzambe po bazali komona ezokokisama bazwi baserviteur na bango bazwi banyama na bango baki obomba na ndako babi tete o tete oyo e anormal te. Alléluia. Amen. Ozana ta mususu ozomona bateti mususu omona ngo normal te ekoza isu normal wapi nzamba sa babisi yeti po ayoka kate yaya grele kiti ba fe kiti akoyoka te yaya. Exode chapitre 10 le verset 7 ba sotere ba ye eyindi yaya oh ba servite ne ba biboni Pharaon yozomona teke moto yo Moïse Exode 10 le verset 7 ozomona teke moto yo Moïse aza piège po na biso yozomona teke mboko yo Egypte ezo périr ezo beba akoyoka te nzambe aloka yeti. Amen. Alléluia. Amen. Akoyoka te yaya ki il a fallu bana liboso nyonso tu Egypte basa nini bakufa c'est-à-dire prince pasali nini adaye do mwana liboso pasali nini adaye ndesima lobi bosa nini bokenda mais malgré bakei akoyoka te metanga na Exode chapitre 14 mobimba balobi nzambe lisusu asukumiye yaya nzambe asukumiye lisusu landa bango ye wana tukutukutu kandenge yo toka kawana bakakpa nyelobinga ndenge na kusala ndenge na moni kaka ndenge na bisokori likolo se régler pour la destruction na yo nazomona neto oza yanke owapi oza yanke te yaya likolo ese régler mutuma ngongi na yo. Pharaon ye wana koyaka na bibundeli anko atali ba Moïse ba neloko te benzete apamba aokendo silana na bango wapi ozoya ndeko suka ayaya ezalaki opesi mbwambo aboye libota nzambe bakatisi yakoyoka te sokoji ya nzambe ekotisi ye na kate bale na basoda na ye na bibundeli na ye tanga moni ke bamituka na bango ekomi marche difficile abitokima po nzambe aza na bango bandakala wana yo mona kiteke nzambe aza na bango makambo mineno ya selaki yo
omoni nanga likolo eregle mabe le temps surtout ka trop tard badaya lokwa banyama lokwa bambisa mponde lokwa bamayanga na katebale lokola bambiso oyo bamonganja badaya lokwa mekobe bango babikulukutu bakufwa bakenda lokola bandakala badaye na tongo tala bibembe on pagaille wana biloko Père Céleste. Amen. Alléluia. Amen. Ya mutu makasi no wana nzamba régler te pour détruire Kayen tika kaya lingi ko tika te kaka kokisa posa na ye nzamba be okokisi yango obomi ndeko na okomi errant vagabond misesengano okomi ndeke luka ya punition nzambe te yaya obanga kabare te sokoti na bar obandi kopelisa titongo okaka tamelemele okaisa vie te teti na yo réglage ya lola oza kobeba biloko Père Céleste mutu makasi biso bengaka ngo mpokotoi oleki mpokotoi wa mutu makasi alors Père Céleste aosa biloko na ye obangaka te okoma kaka boye osomba matela ozoyoka ngawa osomba mantela oza na esprit ya Caïn ya Caïn errant et vagabond ndeke luka clochard kosesengana partout instabilité totale likola mutu makasi na yo osomba matela eyaka eyalaka otiaka mopepe otie mopepe ti esai nini evimbi ochango na kare na yo obangaka ndako abatu te de lundi jusqu'à samedi na ville bo osisi kuna de lundi jusqu'à vendredi na ville mosusu obangaka te matela na sokomi tamsubo benga bakolo ndako te bamonaka yo wana omonani apparition brisque apparition brisque ko et minimum réglage à likoloti teti eleka tu instabilité koti oye na yeko mais okolala pe wapi bobanga te bana mai bobanga te ata na salon biso pe mbeto te bobanga te yo wana osila son okokota kuna na coffre yo wana okoyaka na matela wana na salon abatu soni esila réglage à likoloti alekaka mutu makasi akomi ndeke luka oke vimbi yo wana bato wana peso balingaka TV bakosa ti 3h du matin yo mtoko yeba okolala 3h du temps pamba po bango bavandaka wana ti 3h du matin oyeli bango brisque ndenge wana okoma ndeke luka esprit ya Caïn réglage utana lola yo mtoko yeba ozolinga nini yango bata mokili balobe oyoki te nzambe alobe oyoki te olingi nini soso aloba olingi nini mpunda aloba poyoka mpokotoi lokwa chef o mosusu amasa tenten mosusu autobunda na bedomite kola pese victoire 2 Chroniques chapitre 25 les versets 14 à 16 virgule verset 27 nazongeli 2 Chroniques chapitre 25 le verset 14 à 16 virgule verset 27 a gagné bedomite a zongi akio kumba merisu banjamba bedomite njamba tinde les prophètes ayabi amasia umakamnini yozo sala otiko gagné bedomite poni banjambe na bango babikisaki bango te mais comment yokokisu kofuka mela banjambe wana yoka mota mutu makasi azozongi c'est la prophète nana tindi yo ozala conseiller nanga pourquoi lingi ba beta yo tala ba réponse ngo omona bilo ngo prophète atali balobi na verset 27 moto yo makambo asali pe ya no ya jongiseli ate et à réglage biloko père ça dit père alinga sila na ye yaya asila na kina yeti
asila naki na ye keba soza teti ozoyoka te me ozoyeba keza mabe keba tango mosusu elongwe na kote ya yo moko sata koti na kati mpo na destruction keba tamso koyi kozala deja nzambe deja sa koti kolera nzambe ese mati likolo na yo moyen liso zonga nsima eza te nzambe azokende mpo akende osani akende osilana na yo moto oyo amasi akima balobi okokima te akomaki kaka kotumolaka bato bateti mosu oyo omonaka bato kotumolaka bato réglage te comme ça mokomoso kokuta na moto aleke makasa sani afrape yeti akomise bamino ikoka interdit mpo na koseka baikoka nyonso awo okoba kaka koseka teti eleki okende okuta na nyama etumba asali biloko na ye et surtout soko koti na conflit na nzambe nani ayokabola ye mutu aoyeba mpo ya satana nzambe akoyi koya mais siko so nzambe akomi contre yo nani aoya mutu aoya aza te ni moto ni satana mutu aopusana te yango wana lilobe ye lelo ifo sa nini ochange te tika batete epola pampam yaya basaela ye ekuluku kenge coalition conspiration akimi na lakis balandi babomi ye maloba prophète kokisami alobi namonaki teti na ye nasungi ndenge aboyaki nakomprenaki ke pere asasilani na ye eza neti lokola ofoni ofini na fine babula ya kosakana te baoin possédé na kati église bazosa nsima sacrificateur tata na bango eli me bango babulawa ofini na fine bakosaka ke baza banganga nzambe bacholaka biloko kaka ya nzambe basuki wana te bolinga pesa bino chapitre ok moto na nzambe komela bango 1 Samuel chapitre 2 le verset 12 à 16 virgule le verset 22 à 25 nazongeli 1 Samuel pota mso baba na kolobaka bongo 1 Samuel chapitre 2 le verset 12 à 16 virgule le verset 22 à 25. Après, comme il sous 1 Samuel, chapitre 4, verset 11. Alléluia. 1 Samuel 4, 11. Ofnina fine, bako sabaza nganga nzambe. Ya wapi? Babula. Baouen possédé. Baouen possédé. Et puis possédé par l'esprit mokareba. L'esprit mabe. Hein? Baolata sultan. Bafakwa bafiti mokobo yaya basuki kaka kosakanaka na bofranda nzambe te bapekisa baoyoka te yaya tata bango aye alobi na bango likambo nini nazoka sango na bino bosa biyoma moto soka aza na likambo na moto nzambe akozala juge me soko komi na likambo na nzambe nani akokotela bino bibelobi bayoki tata na bango te po nzambe deja asa regle asilana na bango o comprendre ofni na fine baoin possédé bazaki deja possédé yaya 1 Samuel 4 11 père aboma bango nyonso mibale na même jour ofni na fine badayat na même jour oyoka nzambe te oyoka batu te ya likambo ya likambo ya pase eza na kati na yo badaya mawa mingi mpo na bateti oyoko siko tango badayaka musu esalaka na bainosa basali nini bakufi mabe nango nde yango wana mpo omoni neti Pharaon abomisa na bato alleluya osomona siko na ofni na fine babomisa pe peuple arche pe ya nzambe ekembo ya nzambe esali nini ekenda nesika ya gloire ya Ebenezer esali nini Ikabod osomona siko biloko yango soko moni mutu atente lumba
longwa pe na ye okokufa mongusu mangasu ese poli bongo nsonge ya mbisi esa iso eloko nini so moni tente aza en face na yo un aventurier so moni bafini na bafine toza na bango ebele na basutani le nyonso bekulusu menene mekobanga nzambe eza te basa bavanti banoyo bakomaki ti kokouche na baser na kati eglize yango ebanda nde lelo ebanda lelo te tanga ona na 1 Samuel chapitre 2 on apesi wana bazali kokouche na baser baser oyo ya menyato ope na bango batonda na kindumba ezaki ndo pesi mbwambo aboyi te permanence yakisu esika koprie te ekomaki hotel ya ofini na fine na basere ya menyato yo bakateke toka na basere ya menyato toka na bafrere ya menyato toka na baservitere ya menyato yo kesika baservitere pamba menyato na basere na bafrere surtout lelo bafrere na basere ya menyato bakomi ebele omonaka bango na batenoro bazoembaka soki eglise esili ofini na finete eza ebele ndeko message esunga yo esunga nga tokomi na suka mutu makasi na so eza na nkono moko tika soki eza satana moto asimbi mutu makasi na yo lelela nzambe asunga yo soki eza nzambe mama meta aza likambo te lela ngolu po alobi ata Moïse atelemi na David nga na yana eloko mosu akosala te lelo yozolela okoti zamba mutu makasi babuki yo mashwa bapekisaka yo yokaka te mutu makasi basimbisa yo ber na likambo ya kosakana te na humiliation ya somo oyokaka te vi ebele ezangi sens likolo mutu makasi babungisa yo okauka kobongisa meza lisusu te ekomi passe pe bololo na kati ya bomoi na yo nesika yo koma motema mabe lelela nde mawa na nzambe po biloko ndengo oyo ekomisaka batoni mitema mabe bato ebele bakomi mitema mabe po mutu makasi bapekisaka ya ngai koyoka te sikoyo akomi na libongo ya terminus ya conséquence epesi mabe sikoyo oliende ya fukamela alela nzambe akomi motema mabe okolotena na ndoto te soko tala ebe elongi na ye esukulu nzambe alola apambola tozokokende kobondela maintenant nzambe asunga yo bondela nzambe loba nzambe na mutu makasi bibelobi oya kondima nde mabunga nende akozwa nini ngolu ndima mutu makasi na yo loba nzambe sunga soki satana motakotaki kolo sunga bikisanga soki pe yo moko nzambe mutokangaki ngai kanisa ka mosana one kulusu yokelanga mawa tobondelo no de Jésus na kombo na Yesu Kristo Nazareth l'Éternel Dieu tout puissant na bele lion nzamba lola bonganga no ekita na kata mitu makasi na biso Seigneur soki ezalaki biso moko moto tosalaki na nko lelo toyoki liloba na yo matoyo efungwami motema molimo endimi merci Jésus soki pe ezali satana akoti na mitu makasi na biso potokoka kose repenti te maloba na yo lelo ebimi sunga biso nzambe tokoki te Yesu Masiya likola mitu makasi na biso soki ezali yo nzambe oyoki kanda okomi na kanda na biso tokomi ata tozoyoka liloba no toboyi kotosa tokomi mutu makasi koleka bato bazokamwa biso nzoka nde yo moto regle yango poleka na kobeta biso poleka na kodetruire biso nzambe yokela biso mawa kanisa mosala nosalaki lekulusu kanisa makila nosopaki kanisa tozali bana na yo kanisa tozali bikelamu na yo longola kanda no likolo na nga longola kanda no likolo na bana na yo yokela biso mawa yokela biso mawa ata na dernière minute oyo toza lokola moyibi oyo arekonetaki kolo yo lobaki ne lelo bokozala ne na lola biso lelo tondimi yokela biso mawa sunga biso nzambe alola au nom de Jésus bien aimé tozokende kobondela
simba mutu na conscience konsa intelligence na yo molimo santu nda konja kotika lisusu nzote dominete amene ezala esu détruite mais molimo santu akonja ozalaka sensible na koyoka insensible no ezali mabe au nom de Jésus zamba lola na bondeli yo nkolo conscience konsa intelligence nanga na maboko na yo kolo sunga sunganga pe sunga libota na yo nzambe tozala sensible koyokaka yo kokokisaka kosalaka oyo ezali mokano posa na yo koyeba kosepelisa yo tozalaka insensible mpona koyoka satana mpona koyoka ezali baconseil ya mabe tozala insensible no ezali bamakanisi na biso moko bato oyo ekomema biso na buzoba nzambe na lola sunga biso pesa biso mayele asika au nom de Jésus Père Céleste na pamboli yo na maloba na yo bimisi lelo lifuti olakisi ya mutu makasi tosincline na fasi na yo moto moko te akoki kotombola mosapi aloba ete akoki jamais Seigneur mosantu ezalisi yo na ndimisami ete lilobo ekwei na mabele kitoko kobanda na ngai mpe na libota no nyonso balandi mpona ete ebota mbuma Seigneur nayebi ete grâce na yo ekiti likolo na biso compassion miséricorde bonté bienveillance na yo kati na biso merci Jésus oyo nyonso ezalaki ya mabe kololongoli mpe okotanga yango liso te makila na yo eganga na bomo ya moko na moko Seigneur batela biso po tozonga lisu na kata mbuma ya mabe oyo te ya mutu makasi sunga biso tango yonso na kati na bitumba toza nango na se na moyo oyo mokonzi ete toyebaka toujours kosepelisa yo kino toza bapelerin tokolongwa na se na moyo oyo un jour wana okozonga mobala ya libala tozala no elongo na kati ya paradis au nom de Jésus nde na bondeli bongo nazongisi pe butu lelo na maboko na yo kolo batelanga batela pe libota na nyonso oyo bayoki liloba na lelo pe bo bakolanda butu na lelo to bomba manase na makila na yo bundela biso pe longisa biso nzambe Proverbe 27:1 elobi lobi toyebi eloko ekobota te po ete mokonzi na lobi ezalisi yo moko Yesu nde tosengi kaka amen na biso ezala toujours na maboko na yo molimo na biso ezala toujours na maboko na yo yo moko prendre soin dans le nom de Jésus na bonderi bongo amen Amen. Gloire à Jésus na pamboli nzambe na nyonso oyo eleki na pamboli basali na nzambe évangéliste Laurent na pamboli pasteur Sami de Jésus na pamboli serviteur Legane Joseph na pamboli évangéliste Sephora Likenza na pamboli servante de Dieu Gloria na pamboli servante de Dieu Rachel Stingi na pamboli serviteur Bobila Lembo na pamboli servante de Dieu Mama Oke na pamboli servante de Dieu Mama Bade na pamboli Bishop Edondonga nzamba mona yo ba compagnon bitumba bango wan gloire à Jésus na pamboli lisusu pasteur Michel Olenga nzamba pambola yo na pamboli évangéliste Emerance Mayala nzamba mona yo na pamboli lisusu pasteur Pedro Manene nzamba lekana komona yo ndeko na ngai nzamba lekana kopambola serviteur Sarah l'Éternel nzamba pambola évangéliste Matumona nzamba apambola pasteur Alido Kabaso nzambe apambola mama pasteur Elisabeth Karisto nzambe apambola évangéliste Pierre basali na nzambe kolo apambola bino na ba double honneur ndenge lokola makomi na kolo Yesu Kristo elobi nazako kende sikoko pambola bana na nzambe nazako kende kopambola Mase Bibi Chapolinin kola mona yo ya imboto nzambe apambola yo mon frère J nzambe apambola yo Mimi Usungu nzambe apambola Delphine nzamba pambola kana nanga Isabelle Toule nzamba mona yo gloire à Jésus mon frère Benjamin Kachala pambolama mama Banadeli Bakeli pambolama Mosaina nzambe obila pambolama Mase Kati pambolama nzamba pambola Mase Mathilde nzamba apambola Mase Rose nzamba lekana ko pambola yo nzamba lekana ko pambola Mase Cécile nde Kenya na Cécile Basekai nzamba kenda kopambola lisusu Ghislaine nzamba lekana kopambola lisusu mafi Fifi Mpemba nzamba lekana kopambola la grâce Eli nzamba lekana kopambola Jire Deloc
nzambe apambola ma sœur Vanessa Hubert, nzambe apambola évangéliste Wivine Ebuka, nzambe aleka na kopambola ma sœur Espérance Mtukutuku, je crois. Nzamba aleka na kopambola opa pambola isusu Espérance Chana. Nzamba aleka na kopambola Maria Kimia. Nzamba pambola Elodie Mbope. Nzamba pambola lisusu mon frère Thomas Kisole. Nzamba aleka na kopambola. Gloire à Jésus. Mon frère Pichu Makadila. Nzamba pambola Leki Mayala Joalman. Nzamba aleka na kopambola Jolie. Ya Jolie. Nzamba aleka na kopambola Massa Nana Basela, Nzamba pambola, gloire à Jésus. Massa de Calais, Nzamba pambola, Lydia Flor, Nzamba le kanako pambola, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Ngombi, mwana nchuka, mayala, Nzamba le kanako pambola yo, gloire à Jésus. Nazo mona lisusu te, Elodie Bope pambolama, Ongono Anderson pambolama, Mira Malonga pambolama, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Leka wikilo, mokune nzamba leka na kopambola yo. Gloire à Jésus. Mokune fatu leta, nzamba pambola yo. Papa nangai, aigle du ciel. Nzamba leka na kopambola yo. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Naza komona lisusu te, naza komona lisusu te. Gloire à Jésus, gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Yatonita pambolama. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Ah, Nathalie Foy Nikasongo. Nzamba pambola mokune. Nzamba pambola. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Mama Okito. Nzamba pambola yo. Gloire à Jésus. Na lobaki déjà mama Bibi Chapolinet. Nzamba pambola yo. Na lobaki lisu mama Anto. Mama Anto Tumba. Nzamba pambola. Gloire à Jésus. Leki nangai mokune Anton Kanga nzamba leka na kopambola yo. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Nani? Ah, mwana nga Madi Bovele. Nzamba leka na kopambola yo. Leki nangai Ivete Shadi. Nzamba pambola yo. Mama Leki Cécile. Nzamba Liata. Nzamba pambola yo. Ma fille Sylvie Shadi. Nzamba pambola yo. Mon frère Jean-Pi Mambino. Nzamba pambola. Mira Malonga. Nzamba pambola. Gloire à Jésus. Nazomona lisusu te. Kolo azwa lokumu. Kolo azwa lokumu. Azwa lokumu. Azwa lokumu. Vraiment. Ndeko molinga mikati na nkolo Yesu Kristo. Soko yoki kombono te. Kotungisa mate. Po awezo la kisa lisusu te. Maman Cécile de Cécile, Zamba le kana Cécile de Jésus, Zamba pambola yo, ma sœur Honorine, Zamba le kana ko pambola, ma sœur Irène Ouattara, pambola ma sœur de Calais, pambola ma, gloire à Jésus. Mère des filles, mère des filles. Zamba le kana ko pambola Viviane, Zamba le kana ko pambola. Mère des filles. Mère des filles, Zamba le kana ko pambola yo, Viviane Andelo, Zamba pambola, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Oya yo kitende komolinga mikati na nkolo kotungisa mate en tout cas ba bisou ebele ba mbote ebele bolala na kimia bandoto kitoko totika kaka nde mutu makasi po ekomema biso na pasi soki satana na nzambe bakoti na kata likambango soki nkolo azongi te tokoloba lisusu pona tina ya bonzambe. Ciao ciao. Amen. Priscilla Priska pambolama. Gloire à Jésus.